Bavandi ba Kisangani bazali kokanisa wuto mokolo mwa mposo mibu 21 nsima na bitumba ya mikolo motoba kati na mampinga ma Rwanda na Uganda na bibundeli ya makasi. Bilembo ya bitumba byango bitikala, bato mingi bakufaka, ndako mingi ebebisamaka, societe civile ezali kosenga bosembo. Matanga ya TB Joshua, mopanzi sango malamu oyo akufaki lobi mokolo na eyenga na Nigeria, mboka na ye, etonga na ye synagogue ya bikolo binso elobi ntina na liwa lya ye te. TB Joshua na mibu 57 azalaki na ba millions ya balandi YouTube na Facebook, bakangaki ba video na ye misusu mpo ezalaki kopamela baye babalanaka basi na basi mpe mibali na mibali. Mokambi ya ISWAP, moko na mangomba ya badongolo meso na Nigeria, Abu Musab al-Bamawi asakoli ete Shekau, mokambi ya Boko Haram, lingomba mosusu liyebana mingi, amibomaki na bitumba mikolo mileki. Ezali mpasi kondima liwa lyango mpo kufa ya Shekau esakolama mbala mingi, kasi amimonisa nsima na bomoi. Bato 160 bakufaki na bitumba ya badongolo meso o'mwa mitano na Solam na Burkina Faso, elobi bakonzi. Bana pene ya 20 bakufaki mpe bakundamaki bango banso na basusu libulu moko.